yango na ekotatu la monene na yo tika kombo na yo epapolama. Merci pour ton amour et pour ta fidélité. Tika ete molimo santu nozo esika kati na motema na ngai ete Saint-Esprit ndaloba kati na nga Yesu nga na bunga na kita kasi molimo santu na yo asala mosala kati na nga afin ke libota na opele baebonso bakolanda nga babénéficie na oyo nyonso ya malamu osali na vi na ngai na kombo no masi ya Yesu nde na bonde na lobi merci Seigneur Jésus. Amen. Oui, bien-aimé, na liboso na bino mpo na ye kotatola monene ya nzambe oyo na bolamu nyonso nzambe na lola oyo asaleli nga yango lelo nalingi na ye ya liboso na bino topartage témoignage na nga. Bien-aimé ya solo bato ebele batunaka ngai mama Rit nini nolongola okoma boye naturel otiaka su make-up te olataka su babiju te okoma boye otika nyonso bato ebele ya solo batunaka ngai me nayanolaka bango vraiment ke nzambe kaka me lelo nazwi occasion oyo grâce oyo ete na bolamu nyonso nzambe asalela nga kobanda na 2016 na longola nyonso natika nyonso na ye apesa bomoi na nga mobimba pa Yesu masiya nde lelo vraiment nalingi na profite na occasion oyo natatola monene ya nzambe mpo ebele bana na nzambe bamituna mingi te mpe ebele bisika nyonso bazwami na bisika nyonso bazwami na monde oyo bakoki kozala na ka moko na ngai ete bazwa consolation na nzela témoignage oyo mpe bayeba ete nzambe ayebi bango nanu nzambe atiki bango te nde yango nasepelaki bongo naya na témoignage na ngai liboso na bino ete natatola monene ya nzambe mpo bibelobi bolamu ya nzambe babombaka yango te oyo nzambe asaleli biso babi batiaka mwinda na se ya mesa te mpo éclaire me batiaka mwinda likolo ya mesa mpo éclaire ndako mobimba bato nyonso bamona lumière ndenge bolamu ya nzambe asaleli biso ezali lokola Yesu aza lumière na bolamu asaleli biso esengeli na biso tokotisa yango tobomba bolamu na ye te me totatola bolamu ya Yesu masiya na oyo nyonso asaleli biso afin ke ebele na mokili bamona mpe ebele babika. Merci pour la grâce oyo nzambe asali nga ya koya kobanda première partie ya témoignage na nga nazobanda première partie ya témoignage na nga na kosenga na bino bandeko bolanda nga vraiment na bokebi opesa nga litoi na bino vraiment na oyo nyonso na koloba afin ke bose retrouve mpe na kati wana mpe nzambe akozanga te kopambola bino. Oui, bien aimé, lobi bien kombo na nga mama Rit navandi na mboka ya Angleterre navandi na kati ya capitale ya Londres mais naza congolaise ntango naloba lingala bandeko na ngai nyonso bazoyeba ke oyo azoloba aza congolaise donc nabotami na Kinshasa na mboka Congo e awa nayaki libala nde moto nyonso ayaka mobala ayaki kobala nga mpe amemi nga na mboka oyo. Bien aimé naza chrétienne nabandi kosambela bomwana nyonso nakoli na kati ya église donc so nalobi nakoli na kati ya église donc nakoli na maloba na nzambe nakoli mpenza ke na vie ya bonzambe parce que mama na nga azalaki chrétienne abandaki kosambela bande kosambela nga naye kokuta mama na biso vraiment na kati ya prière ntango nazwi conscience ya koyeba nandi naye comprendre makambo na baja ba 6 ans 8 ans e kolande naye kokuta mpena mama na biso na kati ya losambo e nakokola na nga bomwana nalingaki mpe kosalela nzambe mpenza mingi nalingaki mpe kokende église nalingaki vraiment mama na biso soki okende église soki atiki nga na banda kolela donc soki azokende église fo amema nga nalingaki vraiment kokende église mpe naye kokola nakomi mwa jeune fille naye kokota mpe nabandi mpe kosalela nzambe naye kokota na groupe intercession na banda kosalela nzambe na intercession na age ya 13 ans na age ya 13 ans na bandai naye kosalela nzambe na kati ya intercession. Bien aimé video oyo nazosala première partie oyo erreur moko esalamaki na YouTube première partie nasalaki ekotaki déjà mais première partie na deuxième partie erreur esalamaki na YouTube nde efasamaki
et ngambo kuna que façon on est erreur na sengi bino bolimbisi yango mona so bandi la première partie na deuxième partie pour ebele o non balandi te bakoki kopambulama et bongaka témoignage bandango na ebandeli po o comprendre que na suka na yango makambo mosusu oyo mpe nalobaki na oyo na video nasalaki liboso te ekoki kokota awa parceke na biso nakoki koserapele makambo mosusu bien aimé nabandaki kosalela nzambe très jeune na age ya 13 ans déjà nazali na kati ya groupe intercession et bien aimé nakoli ti nazokoma na baage ya ba 18 ans nazokona nazalaki deya na kati ya groupe intercession nazalaki su koservi nzambe na protocole nakomaki su kosalela nzambe na age moko mpe su kokamba bagene nakomaki na kati ya service pena ya bagene nde bongo nakolaki na kati pena ya ndako na nzambe nabandaki vraiment koservi nzambe bien aimé koservi nzambe nazali koservi nzambe me mobimba na nga nyonso motema na nga nyonso vraiment ezalaki mpa nzambe te bien si naza mwana nakolaki nalingaki nzambe nalingaki makambo ya nzambe me nasosolaki te mpe nakomprenaki te kolinga nzambe mpe koservi nzambe baservaka nzambe na lolenge nini oyebi na baeglise lelo bato bazokamba mpenza bagene bazokamba mpena baeglise lelo bapaster bazokamba erreur mingi ezali bato ebele bazoya kosambela me bayebi te quelle la volonté de Dieu nzambe alingi nini mpona motu ebele bayebi yango te po ebele bana kati ya eglise me bazotambola lokola bapagano bato ebele bazomona neti vie chrétienne wana eza normal or nzambe aza mosantu bible elobi moto nyonso esengeli aya pa yesu masiya esengeli na moto wana mpe azala mosantu nde bible elobi ngai nazalaki chrétien moko nazokende kosambela me motema na nga mobimba nyonso ezalaki na yesu masiya te biensi nalingaki ye mais soki nakoloba motema nyonso mobimba parce que nazali kosala nyonso oyo nzambe alingi te maloba na ye donc ntango nzambe nyonso oyo nzambe alingi ngai nazali kokokisa ngo te ntango nzambe azoboya vi ya masumu ngai naosala vi ya masumu bien aimé nazalaki pena moto oyo na vie ya kindumba te nakoli na vie ya mobulu te mais nakoli quand même na vie oyo ezopesa nzambe lokumu te déjà soki moto afingaka moto atongaka soki oswana mpe aswani moto aliyibaka moto akosaka déjà ata vie moko kitoko te na miso ya nzambe po bible elobi moto alokuta moko ta komona nzambe donc moto nyonso aza na vie ya lokuta na vie ya moyibi na vie ya kanda na vie ya koswana na vie ya lokuta ya bafaux témoignage aza déjà libanda na mwana libanda ya maloba na nzambe ete akomona nzambe te po yesu masiya akoya kozwa église oyo eza glorieuse oyo eza saint eza na tache te eza na ride te eza na lisumu te nde mokanda ya fiete elobi nde église oyo nzambe na biso akoya kozwa bien aimé nga nazalaki kotambola naza na kati ya église naoservi nzambe mais nabangaka nzambe te soki kofinga na kofinga soki kotonga na kotonga ebandaki bongo me nazalaki na don moko kitoko nzambe apesaki nga nakoki kobondela na moto azobela moto mpe abiki nazalaki mpena na don moko kitoko kobondela mpona bato moto mpe esu nabondeli mpona ye moto mpe akobika nzambe mpe azalaki koutilize nga na bandoto nakokaki kozala mpe so namoni ndoto namoni likambo moko na butu soki nalamuki mpe ekokisami mpe nzambe azalaki apesaki nga likabo nazalaki na don komona mpe na ndoto kaka nde nalobi soki naloti mpe makambo mingi nazomona nde ezokokisama don na nga wana me ezalaki mpe akomanifeste makasi te parceke nazalaki mingi na vie ya masumu bien aimé kosalamaki na bali nazwi libala na bali na ye mpe na mboka oyo nazali oyo nazotémoigne lelo naboti le na ye naboti mwana liboso nayeki pena na posa wana zeli wana ya kosambela nayeki na zeli wana kosambela nazalaki mpe koprie kokontinue koprie ngono ntango so ose retrouve yo esika moko oza siyo moko nga mobali kaka oza na mposa ya kosambela nde ezalaki mposa na nga nazali nanga mpe koprie nga mona ndako ezalaki zeli nazalaki nango bien aimé ekokóma na ta moko naboti bana na nga mibale naboti nakumi na bana misato tozalaki esika moko tozalaki kovanda tolongo esika wana
te koko mesika mususu bien aimé par koto na loba ki mote mais soki na loba ezo ya nzamba so tiana loba na video pour ye muka ebi pourquoi o ya liboso elongwe ya mibale pe longwe pona bandela nzambe ayebi parfois côté mosusu na lobaki kuna te na video oyo nzamba kosala nga pe grâce na loba parfois pe ona bosanaki na loba kuna te nzamba kosala nga pe grâce pe na loba ngo te mais ba o balandaki l'essentiel eza motuya na transmettre message bato ba comprendre nini oyo nzambe asalelaki nga bien aimé lolongo esika tozalaki kovanda to ekokoma esika oyo nazali ebien emi nazalaki mpena motu nazalaki sele naye kokutana na bato naye kozwa bato na ville ezalaka nyonso akutanaka na bato nakutani na bacamarade nakutani na bato mwa connaissance na mingi mpenza te me mwa connaissance ya moke osali ebien eme naye kokota na vie moko naye kokutana nango vie wana ezalaki kitoko te mpona ngai oyo ya kolinga kolata ntango mpe na ye nazalaki na église osambela te mais nde nalongwe kote nakomelaki naye kote nazalaki liboso na ye kokoma kote oyo nazali bien aimé nazalaki na église te mpo nayebaki église akokende te mais nayezwa ngolu nakutani na moto abeminga na église nde nakomi na kati ya église nazwi esika kosambela nakomi mpe kosambela bien aimé na bino naye kokutana na baninga nakutani mpe na entourage nakutani na bato tellement moto azangaka kaka bato te esika nyonso moto alekaka bien aimé nde par là naye kokutana na makambo ye kobanda na vie na nga bien aimé nakomaki na vie moko oyo elingaki détruire même foyer na nga elingaki détruire même libala na nga oyo bible ezoloba mwasi fo azala soumise me nga soumission ezalaki lisusu te parce que nakutanaki na bato oyo bapesaki nga conseil eza oyo conseil baportaki nga conseil moko ya malamu te bien aimé nazalaki na vie moko nakomi na vie moko ya loyenge ya bacamarade vie moko ezopesa kuta ata nzambe lokumu te vie moko mpenza ya kotonga ya kritiki mbongo ekofanda sur na maboko te okezwa mbongo komi kokesomba bilamba donc mpona kende église mpona azala elamba sika mpona alata kitoko donc nakomi na vie moko bien aimé impossible vie wana en tout cas ekangamaki na nga nasepelaki na vie wana nalingaki vie wana koyeba teke na nsima vie wana eza na baconséquence ekoki kokomela nga to makambo ekoki kokomela nga tellement moto okutani na bato tellement ozalaka na bato en tout cas vie oyo nasalaki na poto na baninga vie moko ya loyenge ya mobulu te parce que nazalaki marie mais vie loyenge moko oyo ozomonaki na mboka oyo bato bazalaka porte na esprit moko boye loyenge moko ezalaka na bato moto nyonso alingi aza na vie moko boye moto nyonso alingi asimba mbongo moto nyonso alingi alata okoti na bavie ya kodefa bambongo odefa bambongo mpo ozala nango kofuta ye moko mpasi mpo oyo ozolinga kaka osomba oza na mposo odefa ofuta te mais okende kosomba obakisaka kaka na ndako bien aimé vie moko epesaki ezalaki mpenza kitoko te nayokaki mingi baninga na baconseil ke nayoka mobali na nga en tout cas etiaki mpena désordre na ndako na nga parce que nayokaki mingi bato nazalaki na ntango kutu te ya koyoka oyo mobali oyo afutelaki nga siki amemaki nga awa akokaki koyebisa nga nayaki na ntango wana te bien aimé ya koyoka meme mobali na nga mposa na nga nayoka kaka na baninga oyo moninga alobi na nga libanda nde ezalaki ya malamu bien aimé na vie wana namenaki eyaki kokóma na moma moko nyonso ebebaki bien aimé naye kocomprendre lelo oyebi soki oza na appel ya nzambe to nzambe alingi yo un jour ozala ya ye oservi ye eloko ya liboso nzambe asalaka kabolaka motu na bato nyonso oyo baza pembeni na yo oyo bakoki koportele yo implicité na vie na yo oyo bakoki kobebisa vision oyo nzambe akopesa yo oyo bakocomprendre vision nzambe akopesa yo te nzambe akoekarte bango na vie na yo mpo asalela yo oyo alingi kosalela yo bien aimé ekomaki na moma moko ezalaki mpo na nga mpasi vraiment ezalaki difficile bien aimé bato nyonso nazalaki na bango
si bêtement na baki kobeba na bato bien aimé ovanda penda botali mpe likambo obebaneli na motu ozomona motu na makolo nango te mais likambo wana ekweli yo likambo wana kaka yo kaka moto olobaki yo kaka moto osalaki bien aimé ezalaki mpenza batamba moma moko forte ezalaki mpenza difficile mpo na ngai na sa sortir parce que olingaki bato kasi okangami na milie oyo okangami na bato okotaki tene na bese moko ya kolinga kolata kolinga biloko mokili ya kokende bafeti baloyenge biloko moko ya bongo mbala moko vie yango eshite et bien aimé ememaki vraiment pasi na vie na ngai en tout cas nazalaki mpenza vraiment choqué komona ete bato nyonso nazalaki na bango batiki ngai okomona okepa oyo oyebi likambo osalaki te donc ezosala lokola batour eye na oyo eye na oyo na eye na oyo donc bato bakomi koboya yo bakomi kotika yo donc obebani na bato baninga na moninga oyo bozalaki kolia na ye kolala na ye kozala na ye mpenza bapire ozomona ke bobebani meme na bapire yo bien aimé yango pire yo eza nzambe nzambe aza moninga malamu lelo soki okomprendre na vie na yo okozala na moninga mais kotia motema nyonso te na moto moninga wana bien aimé moninga wana oyo kolinga azala vrai moninga na yo d'ailleurs liboso nanu ndeko na ngai afa yeba nzambe omoni bolingo lelo na mokili oyo eza lisusu te bolingo esili na mitema ya bato baza na mawa bato te bato mpe baza na bolingo te moto oliaki na yo omelaki ye lobi soko abalukeli yo akobosana bolamu nyonso osalelaki ye akobosana bata nyonso ya malamu oyo bozalaki na ye akozela mosu ya eloko moko ya moke yango wana ntango oza na posa ya moninga malamu fo ayeba nzambe mpo pele na se ya moyo bolingo esili moyini alongoli bato bolingo na motema kobomana ekomi makasi koyinana ekomi makasi bolingo eza lisu te oyo bible elobi l'amour supporte tout parce que bolingo eza nzambe soki moto aza na nzambe akolinga yo akolinga vraiment na motema no mobimba mpo yesu masiya abilinga moninga na yo ndenge yo moko omilingaka moto wana akozala na ntina kosala mabe te akozala na ntina koloba meme mabe mpo na nkombo na yo te parce que alingi yo na bolingo ya nzambe mais bien aimé oyo bayebi nzambe te ebele tozoloba tozosambela mais tozosambela kaka libanda na biso nde kaka na monoko na biso nde tozoloba tosambelaka na monoko na biso nde tozoloba tondima nzambe en réalité tondima nzambe te bien aimé église eza ya kobeba église eza ya kopola ebele bazokende na église mitema na bango eza mabe eza kitoko te maloba na nzambe ebele eteyama na baéglise ebele ezonore nzambe te ezopesa nzambe lokumu te mpo olie basali na nzambe bateya bana na nzambe kobanga nzambe bateya bana na nzambe sainteté yesu masiya ayaki na mokili oyo ateyaki biso bokonzi na nzambe alobi toluka liboso bokonzi na ye toluka bokonzi na nzambe oyo etikali ekopesamela biso awa na se bien aimé ntango soki tozoluka bokonzi na nzambe tokoyekola kotambola na nzambe tokoyekola kobanga nzambe bien aimé ebele bazotambola na se ya mokili oyo bazobanga nzambe te moto azaka na susi ya makambo ekoleka lelo yesu masiya na mission ayaki nango na se ya moi oyo ateyaki bato repentance ateyaki bato bokonzi ya liboso miracle ekompaniaki nde ministère ya yesu masiya miracle ekompaniaki ministère ya yesu masiya na se ya mokili oyo mokolo moko te yesu masiya alamukaki andaki koteya bandi kobela boya bokomona miracle bokomona bikamwa lelo babwa te bakotambola non bible elobi partout esike moto azali koleka koteya sango malamu nde bikamwa ezalaki kosalama bikamwa ezalaki temi na ye te oyo azalaki koteya yango mais ezalaki nde kokompanie ministère na ye nde bible elobi na mokanda na mark voici le miracle qui accompagneront ceux qui auront cri à mon nom nde bikamwa ekokompanie moto nyonso oyo akoganga na nkombo na yesu masiya oyo akosalela ye bien aimé ezalaki bongo nde nakontinuaki parcours na ngai ya douleur ya pasi bien aimé tellement bolingo ezalaki lisusu te na baninga oyo tozalaki na bango ebele tobosani bolamu oyo nasalaki bango mpe oyo bango basalaki nga tobebani kaka boye baninga so bakimi nga enaye kose retrouver
otikali vraiment na pasi moko na kati ya motema et par là ezongisaki nga moto na busoba nyonso tosalaki na baninga na batapage nyonso tosalaki na makambo nyonso tosalaki opesaki nzambe mpe lokumu te po vi wana tozalaki nango esepelisaki nzambe te eyaki vi oyo elingaki ebomela nga libala elingaki ezangisa nga kimia eyaki vi oyo vraiment ezalaki kopesa nzambe lokumu te soki yesu masi ayaki bien aime nga nalingai namona nzambe te nalingaki natikala et par là bien aimé natikalaki kolela namati koloba na nzambe mpona nini ngai ese makambo ngo mpe nazosala nayebi te pourkui kaka mpasi oyo makambo oyo ezoyelaka ngai makambo ngo mpe nasali nayebi te nasali nini oyo nazomona pasi ya boye bien aimé nakomaki komituna nga natikali nga moko nakomaki kobondela nzambe azomisela nga bato oyo nyonso bakimaki ngai bato nyonso bakimaki ngai na bandaki kosenga mpena nzambe azongisela nga bango mais bien aimé ezalaki nango makanisi ya nzambe te na priere nango ezalaki ke nzambe apesa nga baoyo bakendaki te azopesa nga ata entourage ya sika bato ya sika bien aimé bapense ya nzambe eza bapense na biso te bien aimé biso tokoki kokanisa oyo biso tolingi mais yango te eza bapense ya nzambe nzambe apasaka autrement apasaka nde moko te na biso ya bato mpo toza bato mais nzambe azokanisa na souveraineté na ye na bonzambe na ye mpo aza nzambe bien aimé na bandaki kolela ekomelaki nga mpena bata moko forte ya komona mpena lolenge nini natikalaki bien aimé na ngai et parla na bandaki sikoyo kobondela koluka nzambe nalobi ke soki nzambe ana mission na yo nzambe alingi yo akokabolo na bato mpo atika yo moko bien aimé na bandaki kobondela parce que nayekomaki kocomprendre ke vi oyo nasalaki mpe ezalaki vi moko mabe epesaki nzambe lokumu te ezalaki vi moko ya désordre e na bandaki sikoyo kobondela nakomi sikoyo na mposa koluka nzambe pa ya nzambe nde nakoki kozwa consolation pa ya nzambe nde nakoki kolasanga makambo oyo nakomaki kobelela nzambe kolela pa ya nzambe mpona nini ngai na bandaki mpe ya koganga mpona nini ngai bien aimé bakri na nga vraiment egangaki eyokanaki mpenza epai na nzambe parceke nabelelaki nzambe na kolela na mai na miso nzambe mpona nini ngai nzambe abandaki sikoyo komanifeste mpo aya kosalela ngai bien aimé ekomaki nayaki kogene jeune ya 2 semaines mpona na priere nasalaki priere jeune ya 2 semaines na bandaki kobondela bien aimé bible elobi yesu masihi azoloba abi bademon mosusu babimaka na bajeune priere bien aimé jeune priere eza très efficace na vie ya moto e soki toza bato moko tozobondela tozogene nzambe akotika ata koya vraiment na osecour mpona kosecourire biso e bien aimé nasalaki jeune priere ya 2 semaines na jeune priere ya 2 semaines wana naye kolala na pongi na ngai naye komona bien aimé bazolakisa nga nazali na kati ya libulu moko ya molai e na kati ya libulu wana ya molai naye komona loboko ekoti na kati mpona kokangola nga na esika wana bien aimé ezalaki ebandeli ya délivrance na nga oyo nzambe abandaki kosala na vie na ngai e bien aimé naye kobima na libulu wana ya molai etango nabimi na kati ya libulu wana ya molai na se senti différent na nzoto na ngai que comme si nazwi libération quoi et nabandi sikoyo kosenti différent quoi nabandi kokota na bapriere mabondeli kokontinue kobondela ya 2 semaines priere ya 2 semaines wana et bien aimé naye komona na pongi na nga ntango na nzela kobondela lisusu naye kolala naye komona na pongi na nga bazolakisa naza na kati ya prison moko bien aimé na kati ya prison wana namonaki ezalaki prison moko monene na kati ya prison wana namonaki bato ya ndenge na ndenge na kati ya prison wana namonaki bato mosusu kutu oyo nayebi na kati ya prison wana e na prison wana bazalaki kotia bato na molongo ntango bazali kotia bato na molongo soki mpo ekomi turu na yo bakozwa oyo babomi yo bien aimé na kati ya prison wana e nayaki komona na kati ya prison wana nayebaki mpe bato na kati ya prison wana ebele
ene kokangola kolongola kutu mwana moko akomaki pembeni mpenza bakanga ye mpe baboma ye nga naki kowela mwana wana naki kozongisa nsima naki kozongisela maboko ya mama na ye parceke nakutaki ye na mama na ye bakangama na kati ya prison wana. Et bien aimé, namonaki bato ebele na kati ya prison na penina baza na chaîne na kati ya prison wana moto akoki koloba te moto aza na autorité te moto akotomboka kuna na kati ya za te mpo bato nyonso baza na kati ya prison moko mpenza moto akoki koloba eza te moto nyonso avandi kaka kimia na kati ya prison wana. Ebene benga nazwaki makasi ya kobima na kati ya prison wana. Lenge nazwaki makasi ya kobima na kati ya prison wana litaki pena na bundaki e makasi wana pe force wana ezwaki nga mpona bima na kati ya prison wana nayebaki te ke force wana to makasi wana ezobuta wapi mais nzambe ayaki na lisungi na ye bien aimé nayaki kose retrouver na bimi na kati ya prison wana naza libanda nde nabandaki kokima. Bien aimé na ye kolamuka nazalaki na pongi epana mokolo wana ntango nabimi na kati ya prison wana na se sentir pe différent comme si mayele na nga oyo ekangamaki efungwami. Bien aimé oyebi bato ebele bakangami meme na conscience na bango eza ya kokangama esika moko mayele ya mutu eza ya kokangama. Bien aimé moyini satan akangaka mayele ya bato mpo moto amona te mpo moto akomprendre te yango omoni ata bato mosusu bazomona kote wana verité eza te me moto akokima te moto amona esika na mpenza bazosokola bato nakopesa eza mpe bazosokola bato na bamai moko boye ya mabe ya banzete baobimisa bato biloko na makolo o miracle moto ana mayele te akomprendre ke nzambe aza te esika oyo eza bafaux miracle moto azokoka kokima yango te me azokoaccepte yango. Bien aimé bato ebele baza ya kokangama yango moni bible elobi si le fils de l'homme vous affranchit vous serez réellement libre. Bien aimé toza ya kokangama parce que ntango tokei na baeglise tokei mpena koyeba verité te solo te tolingi yango te tokei kaka na baposa na biso na makanisi na biso. Bien aimé yango ozomona bato ebele baza ya kokangama mpo bayebi verité te. Bien aimé bazokende bazomona na kati ya eglise makambo ezoleka eza impossible moto akokososola te. Bien aimé bato ebele baza ya kokangama soki omoni bongo omonaka makambo ebele ezoleka na kati ya ebele na eglise me oza na makasi ya kobima te oza na makasi ya kosala eloko moko te yeba quelque part oza ya kokangama. Bien aimé luka nzambe akangolo luka na bapriere. Et bien aimé na kokoba kobondela kosambela wana nayaki komona bien aimé bazola mokolo moko nzambe abengi nga na nkombo na nga nalalaki na pongi etango abengi nga na ndimi alobi na nga tala atie loboko na ye boye ntango atie loboko na ye boye tableau moko ebimi maboko namoni bato na baeglise ya minene na mboka na biso te namona ye bato na mboka Kongo na baeglise ya minene bato bazolela. Bien aimé kolela oyo ezalaka na mai ya misu na miyoyo kolela oyo ya makasi wana mpena moto azolela mai ya misu na miyoyo ezotanga. Bien aimé esalaki nga vraiment choc esalaki nga mpasi mingi komona bato ebele bazolela mai ya misu na miyoyo bazolela mongongo wana eyebisi nga ebi tala bato bazolela biana abi bato bazolela nayebi nazoyoka bango te. Bien aimé alobi na nga nazoyoka bato te ndenge bazolela tala bi seigneur comment bato bazolela boyema ya misu na miyo mpenza yo ozoyoka bango ata lobi nazoyoka bato te nde bazolela mpo bapréféré lokuta. Bien aimé c'est vrai bato bapréféré lokuta tomona yango tokende na église mais tozomona na biso me tozokoka koagir te me tokende kosambela mpo na biso croyant ke nzambe akoki kozala esika ya bongo tokende kosambela me nzoka nde toza vraiment komikosa mpo nzambe esika bongo nzambe aza na ye te. Bien aimé esalaki nga mpasi mpe mawa na motema nazalaki vraiment touché na motema komona bato bazolela makasi boyema ya miso na miyo ezobima bango me nzambe alobi azoyoka libondeli na bango te azoyoka kolela na bango wana bazolela te mpo bato wana bapréféré lokuta. Bien aimé ezalaki mpasi mingi mpe mawa mpo na ngai nazalaki choke na motema komona makambo ya bongo. Bien aimé
et na continue ki kobondela nzambe bien aimé na sima komona makambo ya boye miso na nga eyaki kofungama bien aimé na komi sikoyo komona makambo vraiment na mokili ndenge nini makambo ezoleka na mokili nakomaki mpenza komona salite makasi na kati ya mokili nakomi komona eglize salite lolenge bato bazomona te nga sikoyo nakomi komona yango okende eglize okuta bato baye na eglize bato baza omonake makambo moko ezosamba na eglize oyo eza mpenza salite eza mpenza kitoko te nga mona komi keso nakomi koti eglize nakomi otala bato ndenge na bato balati bacomportement ya bato na kati ya eglize ti bokobima bien aimé ekomaki kosala nga vraiment bien te parce que nakomaki komona vraiment eglize ekomi salite eglize ekomaki mpenza salite e nakomi komona mokili mpe salite nakomi komona mabe na mokili nakomi komona makambo moko na kati ya mokili vraiment esilisaki nga mposa mokili nakomi oloba bongo nazosala nini na mokili mposa kaka nzambe azwa na ye nga nakomi komona mokili ekende na lire moko naomona makambo na mokili naomona ka makambo wana bien te na miso na nga bien aimé oui bible elobi nous sommes de pèlerins toza baleki nzela vraiment yango yesu masi alobi bible elobi nous sommes dans ce monde mais nous sommes pas de ce monde bien aimé toza na kati ya mokili oyo mais toza na biso ya mokili oyo te mboka na biso eza esika oyo nouvelle jérusalem esika oyo papa yesu masi ake kobongisela biso pembeni ya papa bien aimé nakomaki komona mokili salite e naotambola na mokili nakomona makambo moko vraiment eza impossible bien aimé e nzambe akomaki vraiment na minute wana koutilize nga nakomaki ata na ozokende na nzela bien aimé namoni nazalaki na bana baolia mwa babwaki mwa bapapie bacripse na se na naleka na kosanti mpe na kati na nga mongongo eloba na nga zonga nsima zwa yango tiango na poubele bien aimé atanga akei nasali neti na résiste na pusani mwa mosika ma wana telema ezala makasi kati na nga nakozonga nsima nakozwa poubele nakozwa bapapie wana bapapie trix wana natiango na poubele eloko nyonso bana baboka natiango na poubele nakokota na shop nde misu bana babwaki nde bazala bakoti na shop baosimba eloko na misu eloko moko ekwei naye naleka nakosanti mpenza zwa yango ozongisa yango bien aimé e molimo na nzambe akomaki koutilize nga bongo nakomaki komona mabe e nakomaki komona injustice nakomaki komona makambo moko vraiment ebele na kati ya mokili oyo ekomaki kosala nga somo komona mokili somo nakomi komona ndeti kaka nzambe aya na ye kaka lelo azwa biso tokende bien aimé nde wana ezalaki makambo oyo nzambe azalaki kosalela ngai wana eza ebandeli ya témoignage na ngai mpo ebele batunaki ngai nazopusana moke mpo na ntango ya kopesa témoignage na ngai oyo eza parti ya liboso bien aimé na ndenge nabandaki témoignage na ngai mpona kokóma lolenge nini nzambe autilisaki ngai lolenge nini nzambe alobelaki ngai mpona koka kolongola babiju kati na ngai bamakillage nakoka kotika pantalon nakoka kotika biloko nyonso oyo eza na se ya mokili biloko nyonso oyo tolingaka na mokili oyo kolata mpo nalanda yesu masi ya bien aimé okoyeba ndenge nini nzambe autilisaki ngai mpe ndenge nini nzambe asalaki na ngai natika église nalongwa église navanda na ndako bien aimé nakobeta yango na deuxième partie oyo ezoya na kotatola monene ya nzambe bolamu nyonso asalelaki ngai mpo epesa réponse na ebele oyo batunaki ngai bamonaki ngai ndenge nakomi naturel natiki nyonso bien aimé eza na kati ya témoignage oyo nakopesa réponse bien aimé nalingi nalendisa moke na ndenge nakomi na suka bien aimé nzambe na biso bible elobi nzambe aza mosantu moto nyonso akoya epai na ye esengeli azala mosantu nazopesa témoignage oyo te kaka mpona koloba lolenge nini nzambe asali nga nalongola babiju nalongola bamakillage bien aimé témoignage oyo eza lolenge nini nzambe akangoli nga na kati ya vi mpe ya masumu na kati ya vi moko ya loyenge ya ambiance ya mokili oyo nazalaki nango nakotambola na kobanga nzambe te nakotambola na lokuta nakotambola na lolendo nakotambola na kanda na makambo ebele oyo natambolaki nango na se ya mokili oyo me nzambe akangoli nga na yango mpe apesi nga vi moko oyo eza kitoko na miso na ye vi oyo ya bosantu oyo ezopesa nzambe lokumu
malamu. Bien-aimé, nzambe alongolaki baninga nyonso pembeni na nga. Alotikaki ngai pamba bien-aimé. Mais Yesu Masihi apesaki nga kimia mpe esengo oyo moto ata moko te akoki kopesa bien-aimé. Natikalaki na bato te me nakomaki mwasi na esengo parce que ntango Yesu Masihi aye abandi mosala na yo akotika yo bongo te. Ye moko alobi je vous donne ma paix et je vous laisse ma paix. Yesu Masihi akei azomata likolo na mokanda na Jean azotika badisiple nde azoloba na bango natikeli bino kimia na nga mpe napesi bino yango. Yesu Masihi apesaki nga kimia mpe akoki kopesa nga esengo na ntango nyonso nabandaki kolela azalaki na souffrance lolenge nini atikalaki ngai moko. Ntango na comprendre nazongi na mabolongo na se nabandi koluka nzambe ntango aye kokangola ngai bien-aimé apesaki nga esengo apesaki ngai kimia yango ntango nazotatola nzambe kimia oyo nazwi epai ya nzambe moto akoki kobotola nga te. Bien-aimé okoki kozanga bato esika ozali okoki kozanga baninga me Yesu aza moninga malamu. Okozanga baninga me akopesa yo kimia okozanga baninga me Yesu akopesa yo esengo. Bien-aimé ntango akoponela yo bato bakopusana pembeni na yo akoponela yo bato oyo bayebi maloba na ye mpe bato oyo bakoya te mpona kolongolo na nzela ya nzambe. Nde eza makambo oyo nzambe asalaka. En tout cas nzambe na biso aza malamu. Bien-aimé nakoloba ke ntango na bandi komona salite et bien-aimé que kokoma pe mokolo moko oyo partie oyo nazoloba sikoyo atala nasalaki video ya première partie oyo epungi nalobaki partie oyo te nde partie oyo eyelinga. Bien-aimé nazalaki moto ya kanda makasi. Bien-aimé nazalaki soki nasiliki e nakangi kanda même na mobali na nga kanda na nga ezalaki toujours komata ezalaki kokita te. Ekanda na nga ezalaki toujours komata ezalaki toujours likolo ezalaki kokita te mikolo na mikolo. Et soki na discutaki ne lelo lobi kanda emati lobi ana emati ezomata enokanda na nga ekitaka. Bien-aimé nzambe aza malamu mpo akangolaki nga. Na mokolo moko nakendaki église ntango nauti église nazongi nde ezalaka oke église natikaki bana na ye nga nake église natikaki bana na mobali na nga nake église. Ntango nazongi nazofongola porte ya ndako nde ezalaka papa atiki bana basakana ye bana basali desordre na cuisine papa azalaki nde na chambre amonaki te elenga na koti na bandi kokota na couloir na nga mongo na bana basakana na bajoue biloko bapandi nandi kobeta yango basabo. Bien-aimé moto akuti kosambela mbala moko nandi kobeta biloko basabo na porte na matisi mbala moko kanda na bandi kolobaloba nga nabongisaka wana kendo bikanda wana emati na bandi kolobaloba. Bien-aimé nakoti na cuisine na nga bien-aimé nayoka mongongo moko ekoyebisa nga kita ezobanga nga na countdown kita na kita nga nazalaki toujours kotomboka komata tellement mongongo wana ezalaki makasi koloba na nga kita nakitaki. Bien-aimé ntango nakiti nayoki sikoyo mongongo wana bandi kobongisa mwa biloko na mike mike epanzanaki nde nayoki mongongo wana ekotinda nga na vanda. Bien-aimé nde navandaki naye kotanga bible naye kosambela. Bien-aimé soki otangi na mokanda na Ephésien okomona bible ezoloba te tolala na kanda te topesa accès na moyini satana te. Bien-aimé nde naye komata na mbetu nalala. Bien-aimé ntango tellement omoni oyo agise mabe mobali mpe azali amoni okoye na kanda moto ti osambela ogise mamo mabe papa kavandi na ye kimia abo na ye koloba eloko nga mpe na mati na mbetu nalala nakoki siko mongongo lobi na nga baluka loba na ye so edingisa ngai na ndenge nasilikaki mpe pesa ye bonne nuit. Bien-aimé nalobi ngai motu nauti libanda na ye kobongisaki na ye kuta desordre abongi nga na ye na nakopesa moninga sori mpo ye atali bana bien te nde basali desordre boyebi ke moninga auta libanda lembi nga na ye na ya koloba na moninga sori. Bien-aimé yango toloba makanisi na biso eza makanisi ya nzambe te mpona komona ke nzambe oyo tosambelaka aza mosantu esengeli moto nyonso akopusana pembeni na ye azala mosantu. Bien-aimé tellement voix edominaki nga nayeki koloba na papa sori te tolalaki naye kozwa kimia. Bien-aimé yo moto olandi nga lelo nalingi obondela nzambe toza bato peut-être tomitunaka misusu omona kozwa esika okritike to esika oloba témoignage eza boye. Bien-aimé tuna nzambe
nzambe mpona ntina témoignage oyo na opesa bino exemple bato mibale na bible